Allez, allez, bas. Beaucoup d'avis au monde. Hein? Bon, mais on va nous servir comme on a un, deux. Allez, bon, mais quand on passe, mon côté. Ouais, mais pas, vous avez combien? Bonne femme, ça passe. 1, 2. Bah, t'as été belé, mon besoin qui m'a pas. Allez, 1, 2. Allez, ténor, basse. 1, 2. 1, 2, 3. Alors, merci. Premier, monsieur Yoso, hein? Maintenant, mon là-bas, mais puis nous, je sais pas, hein? Monsieur Yoso, maintenant, voilà là-bas. Taton Zambi, Taton Zambi, Taton Zambi, Taton Zambi. 1, 2, 3. Taton Zambi. 2. Walusebe, Takumonangana. Tangu bodi ya watoto ya dunia kwa babuliza zikatuli sida kwa nchi ya ya ana sio kitu cha patrol na sekete mimi sisi ndio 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 sio kwenda kwa sila tukwenda kwanza ni mtego na mori bana sasa pastor sasa pastor kama kwa la moto kidogo basi kama kila siku
soko boli sili boko yoko nze mo vamo kona yenga bino nyonso soko lati uniforme fo boko yemba yokani kan suutila ko sule ndako mbasi kamote bon sambi to chama bolongo na sepoto kumisa mkono tobondela na kombo ya tata pe ya mwana pe elimo santo yawe nzambe ya bomoi yawe nzambe ya boyengebeli yawe nzambe ya nguya yawe nzambe na banzambe mokonzi monene tata tokwei na makolo na yo ya yambo tosengi bolimbisi na mao nyonso tosili kosala liboso na yo wuta mokolo ya misato mibale na pokwa tozali kaka awa tozali kobondela yo nkolo yaka ozala na kati na biso ya solo ozali na kati na biso bilembo na yo bizali komonana ete yo ozala na kati na biso yango wana tata kokisa biso boye bakotaki bana mokolo ya mibale na boye baza koya mikolo ya lelo eyali mposa na bango ya koya na mokolo ya lelo te ya suka tina ete mpasi ezali na kati na mboka oyo bana bazali kolela bamosusu bakozwa bandako te bamosusu baza kozwa mikanda te bamosusu mwaye koyumela mpe kozwa misala ezali te nzambe ya bomoi toza kolela epai na yo kokisa bana na yo biso toyebi ete mpasi eko koya na mokili te soko yo nzambe oti yango te yango wana toleli epai na yo nzambe bomoi yokela biso mawa nkolo yesu kristo ata kutu mabondeli na biso eza mokuse kanisa pasi na yo tata simoki mbangu ata kutu mabondeli na biso eza mokuse kanisa pasi oyo omonaki mpo na ntina na biso mpe lelo butu moi bamvala basato baza konyokola nzoto na bango na ntina ete biso topika lelo batindi biso ete tolongola basapato nzambe yaka kotika biso te tia ndelo na mao nyonso oyo mungu na satana azali kokosakosa biso mpona kobongisa biso nzambe na biso latisa biso bilamba ya bolongi oyo tokokolongwa bokili sika awa tolingi toyoka lisusu mateyi mai oyo makolongwa na kati na mokanda bomoi nzambe na biso oyo toponi na kati na biso akotelema akoloba me yo yingilisa moko likambo na yo na kati na motema mpe yo moko teya mpo ete oyo tokoyamba ezala na biso kimia longisa biso nkolo kotika biso te yokela biso mawa pesa biso programme na yo obongisaki yo lobi mobu ya 87 89 ezali mobu ya lipamboli kitisa nkembo na yo na lola na kati na biso bana na yo mpo ete tosepela mpo tozelaki yango banda kala tozelaki yango wuta kala nzambe na biso lokola obongisi programme na yo tika ete biso bana na yo tokemba na kati na nkombo na yo mai mazangi biso yo moko bongisela biso yango na nkombo sato na nkombo ya tata na nkombo ya mwana na nkombo ya elimo santo amen. Papa elimo santo nakanisi lelo bateyaki biso na 1 Corinthiens chapitre 12 mpona ntina na makambo ya molimo ayebisi biso na likambo etali ete molimo ata ozali koloba na mongongo ya likolo nani aza na biblia oyo ya kikongo te oyo yanga napesaki yango na moto te ya liku
alobi na biso ete moninga na ngai nalingi te ete osanga koyeba ndenge nini molimo na nzambe makabo ya molimo na nzambe. Ntango tozalaki bana mike solo totamboli na kati ya banzela ya mabe, tokamati bamagie, tokamati bamedaille, baprotection, tokamati bakisi, totamboli na banzambe oyo elobaka te. O wana soki mondimi aza kosalela makambo wana azali mondimi, azali mwana ayebi nano tina na likambo te, ya solo tosalaki likambo yango. Me lelo balobi na biso ete sika nakomi mokolo, nakomi mokolo malamu natambola na kati na nzela ya boyegebeli. Ya lobi ete na oyo aza kotambola na kati na molimo na nzambe solo akoki koloba te ete nkolo Yesu azali eloko ya pamba. Obele na molimo na nzambe nde akoloba ete nkolo Yesu azali mokonzi. Yango wana tososola na esika wana ete nkolo Yesu obe makabo ya molimo ezali ndenge na ndenge. Tata atei biso mingi mpona ntina na makabo ya molimo. Me oyo mosusu azali mosakoli, mosusu akoyoka na mongongo ya baanshelu akoloba maloba nango, mosusu akoyoka banzembo, mosusu akoyeba akosala makamusi akosekisa bibembe, mosusu akosala makamusi ya kokamata ndako oyo ameme yango mosika mpe ayikotia wana. Makabo yango eza na kati na molimo. Papa atangili biso ete na kati na lingomba ya yambo basakoli mpe basalisi boyo bakosalisaka bato. Oyebi ete na kati na lingomba bapasteur, baselo, balongi, bankengi eza moto na likambo na ye. Bongo na yango na kati na mokili tozalaka mpe oyo azali couturière, oyo azali azokosala mosala ya médecine, oyo azali soki don wana ezali ya yo te okoka kosala yango te. Mingi tozalaka na baklasse tokobandaka na école primaire kuna bacours ezali bacours généraux. Mais soki ekomi na deuxième to sisi école primaire okomi na deuxième ozalaka touche na branche na yo bien précis oyo yo kolanda. Soki branche wana ezali na yo te, ezali don na yo te, yo mpe kokoka yango te. Mingi bazali omoni kaka na esengo na yo olobi nakende kosala infirmière, mais na kati na infirmière wana kosala ezali don na yo te mpo réussir ekosukisa yo te. Mingi bakotikaka baklasse na bango na nzela po baforce peut-être par la famille, baforce ye to ye moko po amonaki kaka te moninga na ngai aza na kati na yango. Bon, soki ezali don na ye te akoko réussir mpenza te. Mais soki don ezali ya ye okomona ete akosepela mingi mpe akomipesa mingi mpona kosala barecherche mpo aréussir vraiment na kati na mission wana ye aponi. Na kati na molimo, milimo ezali ndenge na ndenge, milimo ya nzambe na molimo ya satana. Molimo ya nzambe na molimo ya satana bamonanaka. Ntango nyonso moto akolongaka be molimo ya nzambe. Yango wana bisika tokozalaka malamu to compare to yeba est-ce que libondeli na biso eyokani, est-ce que libondeli na biso eyokani te. Okoyeba ndenge nini na kanisa tozalaka na bakorale. Na kati ya korale okomona ete ozokoyemisa nzembo, ozokoyemisa nzembo, me ozokomona maboko na yo ezali kilo, ozokoyemisa maboko na yo ezali kilo. Na esika wana soko mibongisi te ezali pasi mingi. Nayebi te nsima nango okokomona mokolo mosusu ozokopesa na lingomba na biso mabondeli na biso ezalaka spontané. Ntango ozokopesa libondeli, bon okobondela nakoma tata te toyebi na tata nzambe tata oyemba obondeli okomi na suka omoni kaka amen. Ntango okosilisa okomi koloba makambo minene oyo nalobi euti wapi. Nayebi te soko nga moko kama tamonaka likambo wana esalamaka. Me mokolo mosusu okomona ozopesa libondeli ozokoluka makambo otia na kati na libondeli. Omona mpe pongi bwo nakanisi malamu tososola. Mokolo mosusu okomona na banzembo na biso ovani na ndako, nzembo ya lingombe ezokoyela yo,
ozokoyemba nesengo nzembo mpenza ntango tozalaki mpenza bien okomi koyemba nayebi te soko ngai moko namonaka ndenge wana me mokolo mosusu okomona ete ovandi ale ozokoluka nzembo olingi nzembo yango ozwa yango me ozokoluka yango te nayebi te soko ngai moko ntamona likambo wana yango wana esika wana batata bamama eske okoki koyeba moto azali viva mpe akufa moto azali viva me akufa nana koyeba azali vivant mais akufa donc spirituellement azali susu vivant te esi akufa mais physiquement azali moto azomona azotambola voilà spirituellement akufa physiquement azali komona moto mosusu soka nalingi napesa mai de moko na kaka na kati ya bible nakanisi na ntango nzambe asalaka tozokoteya nano tozokoteyaneza mpe na question naka kolobaki wana bon na ntango nzambe basali mokili ayi kosala adamu na eve naka ntango apekisi bango ayebisi bango bambuma kolia ayebisi bango ke mbuma oyo soki bolia mokolo bokolia okokufa bon mingi ntango soki tomituna balobi me ntango bango baliaka mbuma wana nzambe ayi kobenga adamu bozali wapi balobi oyo tobombani awa mingi bamituna me kokufa yango bakufaka ya ndenge nini donc ezalaka na kati ya spirituel ndenge alobi wana c'est-à-dire bazali soki en communication directe na nzambe te ndenge vraiment bazalaki liboso na ngai tosa obele kaka lokola ndenge ye alobi ete ozali vivant mokolo mosusu olamuki na ntongo kanda eza na yo olingi kaka osala mabe na moto ntango mosusu moto azalaki neka bozalaka na ye kaka malamu oyokaka soki batikanga likambo nini olingi oloba okomi koloba makambo ya makasi nayebi te soko nga moko kaka mitamonaka likambo esalamaka merci beaucoup na lingomba na biso banzembo na biso ekokutaka na baangelo meme na ntango ya choral ntango mosusu ozokoyembisa choral ozokomona kaka banzembo ezokotambola mpenza malamu te bosala boye omeka boye ezokotambola te ntango mosusu ozokomona ete ozokoluka nzembo mpo ete nzembo wana eyela yo na ntango wana soki opesi libondeli senga libondeli ya pardon epai na nzambe otika lisusu na nzela te molimo na yo ezali ya kokufa tosalaki mabe ntango mosusu boswani na moto to bobuni ale oye directement ale oyi kosambela na ntango wana mabondeli no kotambola malamu te okomona kaka obandi koluka makambo otia ale okomona kaka pongi eye libondeli soki elali pongi libondeli ekufi yango wana balobaka ete soki avant okende kosambela longola mokumba wana liboso tosalaki moninga na nga sikasikoyo tolingi tobondela malamu tolongola mikumba oyo eza na biso mpo tolingi tomipesa epai ya nzambe tata nzambe alimisa biso oreconnaitre makambo wana yo osalaki ntango mosusu ozokomona ete libondeli na biso ezalaka toujours na kati ya mikanda te me bondeli na biso soki epesi na mikanda papa spécialement apesi yango eza na ntina po ete ezala uni mais biso tozalaka toujours mabondeli na bino na mikanda te ezalaka toujours spontané ntango bakosenga na kati ya ndako ya nzambe songolo pesa biso libondeli mais mingi mpenza kotia koloba tete tata songolo pesa biso mais loba songolo oyo amikokisi amipesa okomona ekoyela na kati na esika wana ntango akopesa libondeli kokende mais ntango mosusu moto oyo tokopona ayebi amibongisi te ale libondeli ekomobwa te po tozwa réponse eza mpasi mingi bongo na kati na koyemba na kati na mabondeli ifo sini kaka ezala nayebi te mingi balongo epai na papa bavandi na kisasa ntango okoyela epai na papa soki papa ayeli biso awa sini nini bokomonaka ezali suki eza na ndenge mibale suki oyo kotelema
ezali oza kobanga ezali esprit ya mabe. Bon, na ndenge ya nzambe ezali makila omona elengi mais suki te makila tant que omona comme kopanga banga mingi tokozala papa alingi kokota boye papa et pourtant azalaki na biso awa ntango kokota kaka il faut tomona changement. C'est parce que ye azali ndenge mosusu na kati na biso. Ntango soki opesa libondeli ete libondeli na yo bokamata likambo wana botia yango na kati na motema na bino. Soki opesa esika nyonso ozokende olingi kosenga epai na nzambe ete likambo boye mpo ozwa yango, soki omoni libondeli na yo eza kobwa te kosenga lisusu eloko epai ya nzambe te. Senga libondeli ya pardon. Yango wana chaque fois pokwa nyonso sala contrôle osala nini examen de conscience na koyeba bana tongo ti pokwa nasali nini. Est-ce que nasalaki likambo nini oreconnaître mabe oyo osalaki ale osali confession na babondeli te tata ya solo nabosanaki nasalaki likambo boye nasalaki likambo boye tata nayi kokoya na makolo na nasengi bolimisi yokela ngai mawa mais wana mpona nini ezokoyaka ntango nyonso tata kata ndelo mpo ete likambo wana eyaka na kapai na nga te. Eza très intéressant mpona kosenga epai na nzambe mpona likambo wana. Yango namonaka ete ntango nyonso soki osenga eloko epai na nzambe yeba eske libondeli na yo eyokani. Ntango mosusu komona okolenga ni makila kopanzana. Ntango mosusu komona ete vraiment changement il faut sala kaka signe bato na bato bazalaka na signe na bango na kati na nzoto bongo na esika wana malamu toyebaka yango. Ntango tokozalaka na babeko kwa mingi bakobomaka babeko mingi na kati ya babeko wana okei oyoka kona yes ete molimo ya kosakola ezalaka tellement très danger. Molimo ya sata mpe ekokokota molimo ya nzambe mpe ekokozala mais ntango ezokoyela bino oyo ya kolenga wana liboso wangana kondima yango noki tata nzambe soki mpenza molimo eyeli biso soki ya nzambe yakisa elembo ya nzambe soki ezali ya nzambe te tika ete ezala nie na nkombo na Yesu Kristo mbala misato. Esika wana soki yali ya satana okomona ekolinga kotambe na nkombo ya Yesu Kristo okomona nie ici kwa mosusu ya satana eyokaka matete. Mais soki ozokomona ete eyeli yo ezokolengisa yo boteste yango lokola ndenge nalobaki na ntongo simba ta mwa elamba boye ata nzete oti kaka boye komona otushe na elamba nifo apoye wana ezali molimo ya nzambe. Yango wana esika wana ntango nyonso soki tozali kobondela yeba eloko nini ozokosala epai na nzambe. Molimo ya nzambe na molimo ya satana bamonanaka. Moto oyo aza na don na ye te don ya ye ezali likabo ya yo soki osaleli yango ekobongela nzoto. Mais soki ezali don na yo te luka sala nyonso ekoki surtout na kati na bana na classe komona akomi azokoresi te na branche wana azokoresi na branche wana te mais bolukile branche mosusu oyo ekopesa posa na mikili mosusu bapesaka batravail manuel alokomona komeka mwa misala oyo ya bato mikolo okomona mwana koprefere kokamata branche wana ye alingi ali abandi kofa lokola tozalaka na bana mike okomona bakamata bana popi azokokataka bilamba azokotonga donc okomona plus tard même ata ye koli couturière te mais akoyeba kokata elamba mpe akoyeba kotonga elamba na esika wana. Yango wana papa atangeli biso makambo mingi na molimo ateyi biso mingi. Molimo ya nzambe moto oyo aza na molimo ya nzambe akoki koloba nani surtout na ntango ekozalaka ete azokolenga ye oyo ya sata mpe atelemi surtout na kati ya babeko soki azali ndoki akoloba abafili ngai abasali ngai boye abasali ngai boye mais ye moko azali wana mais mpona kohandikape prière okomona kaka akotia mobulu. Alors na esika wana bosala très attention po na milimo po mingi soki amoni ete abandi kolenga nasi na zwi nakomi kosala mosala nzambe eyeli ngai. Yango wana bosala très attention po na ntina makambo ya molimo. Oui moto mosusu akomonaka na bavision ekoma na biso po eyelaka biso molimo na nzambe basakanaka yango te soki okosi okoki kozela etumbu monene
na Brazzaville boye bakosaki mpo ntango mosusu komona ete oyo asoka ya oyo azali wana asoko yeba te alobi soko nalengi te ale nakanisa bakoloba na ngai naza boye me bamosusu bakata bango bakisi na nzoto alors komona soki asali yango yo mpe asali yango sikasika ayokaka mama songolo azali ndoki abe nata ya solo me mosusu mpe okomona ete azali motema mabe abe akoloba yango exactement mais très attention mosusu akoloba ete ntango bozali kosambela oyo tosambela lisusu te nzambe alobi boye nzambe ayaka na molimo fongola nzela akoleka awa basala boni okangi makolo bongo wana molimo wana eza malamu te molimo ya nzambe ezalaka na respect molimo na nzambe azalaka na mokonzi soki amoni mokonzi na ye ifo kotosa ye yango wana esika wana malamu tozalaka ekenge surtout na kati na molimo mingi babuyi ye alobi ete ndenge nini yo okamate molimo ya nzambe oti okamate molimo ya satana oti oyo elobaka te ndenge nini kotia ye esika moko yango wana esika wana tososola papa ateyi biso mingi na kama milimo mais tokopesa bino bachapitre oyo elobi ete surtout na masanga surtout na mokolo ya yenga surtout na makambo lokuta mpo ete makambo wana ekoka kosalisa bino plus tard na baoyo bazali toujours kolembalemba na kosala makambo oyo esepesi nzambe te komela masanga te komela masanga te Lévitique chapitre 10 verset 9 à 10 thème komela masanga te Lévitique donc 3 Moïse Yamisato ya Moïse chapitre 10 verset 9 à 10 Yami les 4 Moïse Deutéronome Nombre chapitre 6 verset 2 à 3 Nombre na français nombre chapitre Wanjawa Mos Nombre, quoi c'est la même chose. Chapitre 6, verset 2 à 3. Chapitre 6, 2 points. Bon, Massessé, Proverbe, chapitre 20, verset 1.
chapitre 20, verset 1. Encore m'a cessé. Chapitre 23, verset 29 à 31. Proverbe, chapitre 23, verset 29 à 31. Esaïe. Oui, Esaïe. Esaïe, chapitre 5, verset 11,22. Esaïe, chapitre 5, verset 11,22. Esaïe, chapitre 28. Chapitre 28, verset 7 à 9. Esaïe, chapitre 28, verset 7 à 9. Ça va? Luc. Luc chapitre 1, verset 13 à 15. Chapitre 2, verset 2 à 11. Éphésiens, chapitre 5, verset 17 à 18. Juge, ça va? Juge, chapitre 13, verset 1 à 5. Juge, chapitre 13, verset 1 à 5. Na komba tata pe ya mwana pe lima santu, oyo tolobi ete komela masanga te. Biso bakimbangiste. Pa kimbangiste me mibeko oyo ezali biso batopesi yango te. Nzambe ye moko liboso. Ayebisi na Yosua. Alobi Yosua, tango bozo kota na kati na mboka ya Kanana, liboso alobelaki yango na Moïse. Moïse okoki komela molangwa soki moke te. Ayi kopesa yango na bana na yo. Bino nyonso bokoki komela molangwa te. Mobeko oyo nazo kopesa yango mpona mibu na mibu. Mvuye mvuko? Koto na koto. Ayebisi yango lisusu na Esaïe na Yosua te Yosua tango bozoko kota na kati na mboka Kanana ndako na yo yebisa bana ba Israel bakokomela molangwa te to bamela vino to bamela molangwa to balia mbisi ya mabe. Kobotama ya Samson Noami ye mama na Samson Angelu ayeli ye akomaka ekomba aza kobota te tango akiti Angelu ayeli ye alobi ete Noami yo ojwi libumu okobota mwana wana banda na libumu na yo akobikisa libota ya bana ba Israel
na maboko ya bafilistia. Mwana wana akotondama na molimo mosantu. Bongo okoki komelela ye masanga te to mbisi ya mabe olela yango. Kobotama ya ba chapitre nyonso na pesi bino, hein? Yango nazokoloba. Kobotama ya Jean-Baptiste. Jean-Baptiste Zacharie mwasi na ye ezalaki Elisabeth. Elisabeth ndeko na nkolo Yesu. Ndeko na mama Marie, mama na nkolo Yesu. Tango Zakaria akoti na kati na ndako ya kinlongo, bon, mwasi na ye pe aza kobota te. Sima nango angelo akomeli ye, alobi ete Zakaria mwasi na yo asi akumbi libumbu. Kasi mwana akobota mwana mokolo mwana na wana akobotama bato nyonso bakozala lese. Mwana wana akosala mosala kokamata bilimo na bato mingi oyo ebungaka, akomema bango epai na nkolo na bango mpona komikisa milimo na bango. Mwana wana akotondama na molimo mosantu. Mwana wana bokoki komelela ye masanga ya molangwa te. Mingi tokokweyaka mingi na kotala ete nkolo Yesu asalaki masanga. Ya solo feti wana ezalaki epai na famille ya mama na ye Maria kuna na Galilée. Bakei kuna basalaki feti. Ntango basali feti masanga esili. Maria aye epai na nkolo Yesu. Alobi mama mwana na ngai masanga esili mais nkolo Yesu alobi mwasi likambo nini ngai na yo tango na ngai ekoki nano te. Maria alongwaki me akei epai ya basali baza kosala wana, ayebisi bango te boyoka soki atindi bino eloko bosala ndenge ye atindeli bino. Sima nango akei ne po ayebaki mwana na ye aza ndenge nini. Sima nango nkolo Yesu ake koyebisa basali bavandaki. Ayebisi bango alobi ete bokamata biloko wana botondisa mai. Bango mpe bakamati batondisi yango mai. Tango mai bitondi esili alobi pesa bato bamela yango. Bato balobi boye pona nini bapesaki biso masanga ya mabe liboso bato balangwe, sima nango bali kopesa biso masanga ya kitoko. Boyoki ba bien déterminé ete masanga wana bamelaki elangusaki. Na mokili ya Egypte bakonaka mingi ba raisin. Nakanisi awa bozoko mona vin non fermenté. Vin non fermenté. Ba raisin oyo ba pai mosusu na kola zaki na susu na monaka ne vin non fermenté, mais ezali jus. Lokola bozoko tia na ba paquet wana, soko ba yiko kuta bino na verre wana balobi masanga. Mais biso pe bakolobaka na Kikongo masanga. Et puis na ba mindele bakolobaka toujours boisson mai nyoso tout boisson kaka. Yango wana na esika wana masanga oyo nkolo Yesu asalaki ezali masanga ya sucre ya mulangwa te. Pe alakisaki exemple te biso bandimi tokokomela masanga ya kolangwa te. Biso tokomela masanga na biso ezali masanga ya jus ou bien masanga ya sucre. Bango bamelaki yango balebi pona nini bapesi biso masanga liboso ya mabe. Bongo sima nango bayi kopesa biso masanga ya kitoko. Oyo biso toko komela. Me bato mingi bakokweyaka ete nkolo Yesu asalaki masanga. Or nkolo Yesu alakisaki ndakisa ete biso bakretien toko komela masanga ya molangwa te. Oyo nyonso ewuti na Ancien Testament eke na Nouveau Testament. Bon, tokamata exemple nganga nzambe oyo azali mosali ya nzambe ya komela masanga. Kansi yango kamati.
bokoyoka likambo nini nzambe azokoloba awa na Yesaya. Kansi baba mpe bakolwanga muvinya yesansala yendwinu za ngolo nganga yempikuli bakolwanga mundwini za ngolo babedoso kwa vinya basansalanga mundwini za ngolo bazimananga mumona meso batanga masakuba munkongodolo kadi meza mamo mazedi kwa lusi bya nsobo vuma kia velila nkatu nani sika longa nzailo nani sika vaiksa ka visikisa nsamu ibawu balembu swa nwa mamfumine ye bakatukili mumabene kadi yi muntu yi ntumunu zvantumunu ye ntumunu vantumunu tezo vatezo ye tezo vatezo vava fiuma vana fiuma yangwana oyo bakamati balobi ete nganga nzambe biso tokokomela masanga te alobi nganga nzambe alobi nganga nzambe oyo amelaka masanga molangwa akoki komona bavision te relation na nzambe ekoki kozala na kati na ye te bozala na bible nakanisi totangaki na Esaya chapitre 28 verset 29 à 31 nakamati exemple oyo nyonso nazokoloba na bino yango wana na bimisi wana mais na lobi esika wana po tozala bachapitre mingi mpe bakoteya biso lisusu eya mwa ntango molai yango wana 28 wana lobi ete yo munganga nzambe omelaka masanga donc relation na yo na nzambe ekoki kozala lisusu te okoki komona bavision te epe moye makanisi na yo nyonso ekotambola mayele na yo ekosila moye okontrole makambo ezali te soki yo langwi oyo akoyeba kokontrole makambo oyo ndenge bandimi aza kotambola nani donc relation na ye na nzambe ekatani akomwena vision te moye kokontrole makambo ezali te intelligence na ye ebungi ebe esika wana ezali malamu te donc makambo na ye kokotambola malamu te ngai mokolo mosusu tozalaki na Brazzaville kaka na makambo aliwa ya ndeko na biso nakuti nganga nzambe po ya ndeko na ngai aza na mwa boutique ya mwa restaurant aza koteka masanga bango baye bayi komela masanga bango baza na katolike sango ayi komela masanga ameli alangwe bango bandimi bazali koloba na ye sango oyo vraiment mawa mingi mokolo mosusu alangwaka masanga ke na ndako ya nzambe biso kutu tobangaki na kanisi liturgie alingaka kokoka yango te mpona nini alangwe masanga ngalobi mpona nini baza kotika ye azalangaka nzambe bongo akende kotelema mpe asimi misa atela ndako ya nzambe alebi mama kasi banganga nzambe baza lisusu mingi te bato baza kolinga na bango te kosala lisusu mosala ya nganga nzambe na bakatolike na Brazzaville yango wana batata bamama biso bakimbangiste il faut totambola na molimo mosantu biso bakimbangiste il faut tozala na molimo mosantu penepene biso bakimbangiste il faut totambola na kati na molimo lelo oke kolangwa nani akokontrole makambo na yo biso il faut togarde relation na nzambe mokolo mosusu tozalaki moto moko ya conseil des églises mama moko chargé ya programme ya femme na conseil des églises ayaki kuna na Kisasa bon a ressemblé ke biso mangomba donc dans le cadre écuménique tant que tovandi boye tosisi programme na biso mama moko ya bisoni asokoloba lokola yo yekoli mingi na mokano na nzambe olongo na Genève vraiment il faut yebisa biso po bangomba mosusu bamelaka masanga te estce likambo yango eza ndenge nini nga ntango na yekola bopesaka bible nakamati bible natangi lokola moko nayi kokoma na esika wana nalobi me biso bakimbangiste totravaillaka mosala na biso aveuglement te
biso soki tozokosala mosala il faut to remplir en esprit tozokoteya ntango ozokoteya makambo wana ezokokotela na kati na bato tozokotambola na ntango nyonso na nzambe na biso penepene biso tokokotambola aveuglement te ke tokende kotambola tokende kokwea na libulu ebe bato nyonso batikalaki monoko polele edefendre nga na esika me bato mosusu okende sutu na kati na biso bagene mingi tozokomela masanga eske yo oza mondimi relation na yo na nani na satan puisque na masanga yango wana ekomemaka biso banzela ebele masanga ekobungisaka biso mingi masanga ekokotisaka biso na masumu ndenge na ndenge yango wana na esika wana bachapitre wana soki topesi bino yango ezali na ntina ete mpo mokolo mosusu bosalela yango te e soki baninga na bino bozokotambola biso kasi nkolo yesu asalaka masanga wi nkolo yesu asalaka masanga kasi makambo yengo ebimi liboso epai na nzambe ye moko nzambe alobi ete bokokomela masanga te mobeko naza kopesa na kati na bino ya mobu na mobu alobi yango na moïse alobi yango na yosua presque boye bantoma nyonso baza kosalela Jean Baptiste na Nouveau Testament epuis nkolo yesu mpe lisusu kaka ndenge wana yango wana ezokolobama na kati na biso te tokokomela masanga te balobi kuna na efeso ete Ephésiens chapitre Efeso 5 tokotanga tumaki efeso ete na masanga nde mobulu ekobimaka 5 17 tangi kadiri utomeza yadi alivo msuza nkutu wowasumuka bwimi busambila biteke kenadifua mukimfumu kya kristoko kenadifua mukimfumu kya kitu ya nzambiko muntu kaluvune mumambo mankatu kali mudiambo lya mambo mumungaza nzambi kuizanga babana bankoromono 5 Efésiens 5 17 kukile kunavo dikuma kalu kalen buzenyiko kansi luzaya momuntu bazode mfumu kalu kolwa ni vinyako mukia mutukanga mkimpumbu kansi luzala kwa mpeve ok ya lobiete bozala zoba te malamu botonda na kati na molimo mosante ezala na kati na bino po ete nakomela masanga mobulu ebimaka moto ya mobulu mutuka kimpumbulu donc ekobimisaka mobulu donc moto mobulu ebimaka na kati na masanga donc botika makambo wana ya komela masanga ya lobi malamu totondama na molimo yango wana bachapitre wana ntango kokende tanga yango malamu ekopesa bino likanisi kitoko ekopesa bino ndenge nini bokokotambola mpo ete botika komela masanga alobi bozala zoba te botika makambo komela masanga puisque na kati na masanga bato bayaka mobulu malamu bozala mayele botondama na molimo mosantu luzala kwa mpeve ya nlongo mondimi nyonso alobi ete mwana na nzambe akotondama na molimo molimo ekoinvesti ye wana ekozala na ye boloji mais soki azokomela masanga kosalaka ndenge ye moko alingi te alobi te bozala zoba te yango wana bachapitre mingi ezali awa mpona koloba ete biso bakimbangisi te malamu to garde la dignité na biso mpona kozanga komela masanga sikasikoyo tokokamata bolingo ya mbongo bolingo ya mbongo teme bolingo kozala na bolingo ya mbongo te kozala na bolingo ya mbongo te 1 Corinthiens et pas 1 Timothée tokomi kozala na bolingo ya mbongo te 1 Timothée chapitre 6 verset 6 à 11 Hébreu chapitre 13
versets 5 à 6. Hébreux et Béléo, chapitre 13, versets 5 à 6. Matthieu, chapitre 6, versets 24 à 34. Matthieu, chapitre 6, versets 24 à 34. Genèse, chapitre 28, verset 15. Matthieu, chapitre 6, verset 24 à 34. Genèse, chapitre 28, verset 15. Deutéronome. Deutéronome, chapitre 31, verset 6. Yosua. Yosua, to Josué, chapitre 1, verset 5 à 7. Tokotanga kaka chapitre moko. Tokosolo lango papa tanga la biso na 1 Timothée chapitre 6 ou bien tokotanga en français, peut-être comme ça bolanango faisant malamu. Les uns se sont détournés de cette ligne de conduite et se sont égarés dans des discussions stupides. Ils veulent être des maîtres en ce qui concerne la loi de Dieu, mais ils ne comprennent ni leurs propres paroles, ni les sujets dont ils parlent avec tant d'assurance. Nous savons que la loi est bonne si l'on sert comme il faut. On se rappellera en particulier qu'une loi n'est pas établie pour ceux qui agissent bien, mais pour... Contentement, car nous n'avons rien apporté dans le monde, et il est évident que nous n'en pouvons rien emporter. Si donc nous avons la nourriture et le vêtement, cela nous suffira. Mais ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation, dans le piège et dans beaucoup de désirs insensés et pernicieux, qui plongent les hommes dans la ruine et la perdition. Car l'amour de l'argent est une racine de tous les maux, et quelques-uns, en étant possédés, se sont égarés loin de la foi et se sont jetés eux-mêmes dans bien des tourments. Pour toi, homme de Dieu, fuis ces choses et recherche la justice, la piété, la foi, la charité, la patience, la douceur. Bon, yo kokate. So kokate mwana mobali moko ya wana apata. Tu suis quand même, hein? Bon, ça va. Alebi ete bobangi nzambe soko ezana yo, ozana likabo monene o nzambe apesi pa na yo. Bobangi nzambe. Eza malamu. Zokisa matonde pa na tata nzambe ete ozoko banga banga ko sala mabe. Alebi ete boyebi te mokendeke ekokwesa bango ntango mosusu na kati na bomekami moko ya makasi mpe akwei na libulu akokoka ndenge ya kobima lisusu te epe abungi. Balobi ete mosisa ya mbongo ezali mosisa mabe nyonso masumu nyonso ekowutaka na kati na mosisa ya mbongo. Soki totali na kati boyo balukaka yango na makasi solo bakweyaka na kati na motambo kokolia yango te. Soki akomi kuna il faut biso tosombela ye biloko alia na kati ya hotel mpe kuna na milingi azokolala. Alobi mbongo oyo nga nazokopesa na bato ye akokamata mbongo kolia mbongo wana te puisque yani mbongo wana ezali ya makila akoyaka kotungisa biso kaka pamba na kati ya kisa. Yango wana mosisa ya mbongo ezali masumu nyonso. Sala attention bana, mosisa ya mingi babungi awa babebisi badosie na bango na kati na mboko oyo rien que mbongo.
or makambo ya mbongo balobi mbongo eza mabe te mbongo osali yango obimi motoki mbongo wana kokozwa yango toza na bato baza na kati ya ngomba na biso baza kosala mbongo na ndenge ya bonzambe epuis baza koprogresse na ndenge moko ya malamu baza kose multiplier na ndenge moko ya malamu avancement na ye moto meme ata ali komeka ye akoresir te puisque motoki na ye ebimaki mpo azwa mbongo wana epuis mbongo na ye ezali na lipamboli mingi balukaki mbongo ya mabe bakoti na kati na lingomba bakomi le premier pauvre mpona nini